Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous à Exemple TV et n'oubliez pas à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, c'est parti. Moto apesanga go asala théâtre eza koko na ngai waso na mama na nga boyebui na mama na nga de la paix. Na bla idole na ye, idole na ngai elaka ya boyi ma de la paix, ndenge akatanaka na scène bongo. Donc esalanga bien, bapesanga na sentiment osala théâtre. Eloko eshokanga na motema na ngai na mosala théâtre eza kaka ke koko na ngai waso Catherine akufa, alia mbongo mosala oyo te, parce que ye aza lokola nzete misisa eloni, misisa eloni nzete na ye mpe ebota fruit nango na bafruit yango eboti, me ye moko aza envie alia mbongo te. Apart wana, moto eshokanga ti lelo so na raison yango etangisanga ma ya miso. Babi, okoma scénario na bolumbu ya solo? Bolumbu. Otikali sans bilamba. Po ani sikoyo? Lisolo yango obetelango moto moko boye, saka na tuna so eza ya solo. Scénario bolumbu? Ofandi na chambre, bon, ba minuit, une nga moko yango nazopumbwa to nini, scénario bolumbu, ah. Te, koluka kaka film po epesa. Te, e nga koma scénario nanga 6 heures ti 12 heures na kati. Ba idées yango ozwa yango wapi? Yo moko to mama de la pe moto apesa yango, to bokomaka mpe na ye? Ba idées nanga mingi eyanga na bandoto, eyanga na bandoto bapesaka mingi. Naka na don mpenza ya kolota likambo. Soki naloteli mpe prophétie, napesi yo, soki onégligent mpe, un jour mpe ekomeli na vie. Donc naza mna na don mpenza. Nzambe afongolanga miso ya molimo, namonaka mingi. Na so nalali, Nzambe apesanga batitre na babutu, mona na ba histoire moke moko, soki odéveloppe yango, introduire, oconclure. Bamokoko na biso ewaso na mandeleni na maadela mpe bazali kaka tanga classe, tanga maadela mpe ya moko na ngai ntina répétition, abeti nga, akendisi nga classe ya mo na otya uniforme, nake classe na saki na mokongo benzoko, nake na nga répétition, tala bilamba na kati ya saki to tournage. Donc ezalanga difficile. Baparent na nga maadela balingaka te mosala okoti esilaka te, tanga na classe. Mais na mayele na nga, nazangisa classe na théâtre. Nauti soki na classe na tour ntongo, nake 12 heures, nake répétition, nasenga edayaki nayaka na retard. Soki na tour ya midi, nake répétition ntongo ntongo, nabongisi mosala ya répétition, natandi bakiti, nabongisi, nabandi répétition 9 heures ti 11 heures 30 na kasi nake classe kaka bongo. Donc nandosala mosala na nga kitoko. Sine mpe lelo oyo nazwa diplôme d'état na nga na Athénée de la Gombe, ndama lauréat avec 78 na 2017. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabonner, bosabonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci Exemple TV, soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Voilà, bienvenue à tous et à toutes, Barési Baza, monsieur le journaliste. C'est toujours avec un réel plaisir que j'ai cette habitude de vous présenter cette émission. Vous nous suivez en direct de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, tout dépend l'heure à laquelle vous allez sur cette émission. Grand merci à notre Dieu créateur qui a permis à ce que nous arrivions tous en bonne santé devant vous. Et puis un merci encore une fois de plus à celui qu'on appelle Maf, à la régie finale et puis derrière la caméra à la prise de vue. Je pense également à Yannick Chamba, Boss Mboka, Motema Clarisse Ganga, maman sociale. Merci infiniment mon vieux Willy Claude Djama, prêtre, à Londres. Merci vraiment. Donc Malik Arafat, Arafat Malik. Yo yebi makambo yango nde tomemelaka yango. Un grand merci à Gilles Mwana Mputu ya Igot Kamazi, mon papa, mon papa chéri et ma maman chérie Igot Kamazi depuis Montréal. Et je pense également à Jérusalem avec mon mamie Monica Makambo, fidèle disque, et bébé Seigneur, maman Nakenaya et puis Primaël. Aujourd'hui, je c'est réel plaisir de nous recevoir sur ce beau plateau. Lui, c'est mon jeune frère, un artiste comédien, une génération montante au bazoya pena la moins pression et puis na agressivité ya kobousculer, kobousculer mikolo po baluka mpe bafanda. Kevin Sydney, bato ebele botaka bathéâtre na RDC, comédien, bomonaka ye ya moment. Abandaki kofrappe mpenza bavue ebele, bascore wana bi, mais mwana amingisi wapi, azobeta ba 100 kilo, ba 100 kilo. Et à un moment donné, tomonaki roi mwa chaîne esalaki mwa mbelinga, et par après tomoni so azongi. Et puis tokosolola na ye abi 14 ans de carrière, abandaka yango na age nini, 14 ans. Boyebi mama de la paix oyo napesi mbote, aza mama biologique na ye, et puis mama Buibui aza mama artistique na ye. Donc tokosolola mpenza en long et en large. Bobwaka batélécommande, bozape te, surtout que bolike, botya mpe bacommentaire, osala bien de yo. So ozala d'accord na ngai, topartage même avis, fongola biso porte. Déjà, bonjour et bienvenue à mon invité Kevin Sydney, ça va? Ouais, Dieu fait grâce toujours. Bonjour bafanatique ya Sydney Kevin oyo bazwi temps ya kolandanga na minute oyo. Napesi bino bambote ebele, je vous aime beaucoup. Boni santé? Ouais, santé mwa moke na ngola Nzambe, malgré ba bapasi ya mboka na biso Kinshasa, tozobunda toujours elongo na Nzambe, ezoleka nango, ça va. Les gars, ça va. Ouais. Voilà, Sydney, à un moment donné, RDC Comédie oyaki na vitesse, hein? Nayaki te, naza na vitesse. Te, elali eza sustain ezali. Ah bon, bon, naza na vitesse na ngai parce que eza jelo moko don Nzambe apesi ye, esila mokolo moko te. Olinga lire na ngai vitesse oyo Nzambe apesi boye, ata mokili étouffe, esimba te. Ezalaki bacontre ya monsieur YouTube na biso. Monsieur YouTube nde makambo. Monsieur YouTube alingaka baerreur ya bason moko moke te. Ezalaki na ba na film na ngai moko boye toleka, ezalaki na son moko boye ekotaki na kati wana nde YouTube adéclaré droit d'auteur wana ezalaki ya bato. Nde esalaki apesa biso repos comme un mois, comme punition quoi. Un mois tovandaki sans kotia eloko depuis le 21 mai kino le 21 juin. Nde torattrape so mikolo tozongi. Soki chaîne ezongi sika, ekomaka mwa kilo, faut bato bamesana, bazonga liso ya zéro. Bato bamesana ye na wana mwa ndambo bakimikimi. Bakimiki, bakimi baplace mosusu. Sikoyo ntango bayebaki Kevin azongi, ah, obligatoire bato bangolais bakoya na bango, obligatoire quoi. Donc c'est ça. Bah, peut-être obeta beta beta déjà lisolo yango, mais pour une première na Vérité Plus Plus na émission na nga, théâtre yango ya Sydney ya kikoko kaka Ewaso de la paix nde esalaki lelo oyo 14 ans de carrière. Kotala Kevin boye, trop jeune, 14 ans ngo obandaki théâtre yango na bobebe na libumu po 14 ans, po tokoyeba mpe âge na yo mpe te, âge normal, hein? Ba biso théâtre ezali don en famille, eza eloko moko ya makila. Soki obotama déjà, oza nango déjà. Donc eza don moko Nzambe apesa biso, euti na grande mère na nga mpe en son âme, mama Ewaso Catherine à la star. Ekiti bongo na mama na ngai Joël Adoko de la paix, ekiye bongo na nga moko mwana ye Sydney Kevin. Toza ebele, misu mpe basalaka théâtre, mais bazwa chance babima te, mais un jour babima kaka. Basuprême Kinvolo baza ebele. Nga na bandi théâtre na nga na 2000. Na bandi théâtre, babanda na mama ya biso. Ntango aki tournage, aza na nzemi na nga. Ntango nabotami bébé, bakola mwana awakendela na nga, mais wana nanu nga moko nazwi nanu conscience te. Ere nayokoma na âge ya 7 ans, na 2006, nayozwa siko conscience na nga, nga moko oyebi te banza, oyebi te soki to batournage mwana moke yo ozosimbasimba nga waya, yo oyebi ya public nde yebi te. Na bana théâtre na nga âge ya 7 ans, 7 ans d'âge, mwana moke, mineur makasi ya moke. Na raisonné ko une fois bakanga nga na la police na ma de la paix, tandaka tourné naka na 9 ans, basoda baye bakangi biso au mineur aleka na TV akama adi tata beta soda likofi. Donc ekomi bitumba nzoto, basoda bakangi biso, toki ntina na police ya monene na tribunal ya bana, tofuti baamende, tout ça. Allez, na banda na théâtre na nga âge ya moke kino lelo 2020 oyo nazofete 14 ans de carrière na ngai, depuis 2007 à 2020, donc 14 ans de carrière artistique plus 21 ans d'âge na ngai. Nabomba âge na ngai te parce que naza artiste. Il y a beaucoup de gens babomba âge na bango, mais ntango okufa boye, non, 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 anga te, nakomi na 50 ans, nabaki na 50 ans. Donc âge toboka soni bona bango. Pourquoi? Tala, soki okufi, so batanga biographie na yo ne ya Kinshasa un boye na boye, akufi na âge boye. Ale bato batanga, bayebi âge na yo na bayebi bango aire naza en vie na aire na kei eloko nini change. Donc mes fanatiques, Kevin Sydney aza mbongo, né le 15 juillet 1999. Nga na clôture ba 9 9 nyonso. Je suis né le 15 juillet 1999. Le 15 juillet oyo nakokisa 21 ans d'âge na ngai. Le 16 juillet nakokisa 14 ans de carrière artistique na nga. Nde naosangisa yango nyonso le 18 juillet comme fête moko ya moke tosala. Fête ya moke. Ya fête ya moke. Donc naza na initiative moko boye, babi nzete moko esalaka zamba te, lisabi moko esokolaka elongi te quoi. Voilà. Naza na idée, bandeko na nga, bafani na nga balingaka Sydney Kevin, oyo balingaka nga, oyo balingaka nga te. Surtout balingaka mingi mosala na ngai, écriture na ngai na théâtre. Ngai nalingaka bino mingi, bosoutenir ngai, Nzambe apambola bino. Lala ngai oyo mingi te, ya moke naza nango, na eza reconnaissant envers Nzambe na un de plus abakiseli ngai. Le 15 juillet wana na ntongo, nasombi babiloko, basukali, baloso, ba savon, biloko tuka ya kolia quoi. Na mwa enveloppe moke moke, natie na baenveloppe, naki otikela bahomme vieillard, bamama babota biso, bakoko babota biso, bakosouffrir, baza ebele na Kini awa. Toke, toke na bajournaliste bakozala, bacameraman bakozala ebele, bachaîne ekozala ebele ekolanda na biso wana, bastar mpe bakozala, bakoaccompagne Sydney Kevin ntina bahomme vieillard wana. Topesi mwa biloko. Ntango topesa biloko wana, ndeko na ngai oyo olanda ngai, ntango yo ocontribue mwa 1 euro na kati, mwa 100 euro na kati, mwa 1000 euro na kati, ntango bamama na mikolo na baremettre bango biloko wana, ntango baosenga merci, merci wana ekita lipamboli envers na ngambu naki na initiative wana na bino bato botindi bambongo na bino. Donc ezala lipamboli. Bango balinga kosoutenir bahomme vieillard, baorphelin, bana bitike, bamama, boprofite na occasion oyo, bosoutenir ngai, tokende ensemble, totika biloko oyo. Na ozanga te koremercier bino. Soki olinga baremercier na télévision kaka yo, soki mpe olinga natika, natika epa Nzambe apambola ngai en coulisse, Nzambe na ngai aopambola. C'était facile, bapesa confiance bandoko ma film? Ce n'était pas facile. Ce n'était pas facile. Nga Kevin Sida, na souffrir na carrière na ngai, na souffrir fort. Mais ozalaki mpe na mwa moke, bando bate barole nini bapesa? Bon, kimona bakoma film moko mwana existe mpo bapense na yo. Yeah, donc na souffrir fort na carrière na ngai. Ya des fois, soki to naomona mosala ndenge ekende, akomisaka Nzambe, ndeko na ngai, parce que ovanda boye, Nico Chek abengi yo na 22 heures wana. Papa na ngai, napesi ye mbote, le grand formateur oyo aforme ngai mpe mo un plus na mosala na ngai, Nico Chege. Nico Chege abengo 22 heures: "Allo Kevin, lobi na ntongo ntongo yaka 8 heures, tournage na Bandal." E ok, ba Nico, ota boza elamba te, elamba nyonso ya sali te, mwa sibi elamba eza yango sali te, nozwi savon nyonyekanga butu butu, otandi bavanda te na bamire kauka, oki tournage na ntongo, bilamba mosusu mai otie na saki, okomi sikoyo tourne, osengi singa mo boye na coulisse, bayeba te, baartiste bayeba te, esopa awa, babiso osenga mo, otandi bilamba, bilamba ekauki te, ozwi bilamba na mai, so moto atuti oyo bakeli ba mai, ah, elamba mai okanga te, natiaki opi na saki, epolisanga bilamba nyonso na kati. Donc okosa kaka. Donc mosala ezalaki na bastress ebele, ce n'était pas facile. Donc ti lelo Nzambe apesanga lipamboli ya koma film na ngai, natoka baporte ebele na basite ebele mpona komasa bafilm, bapesanga nga chance te. Nzambe na ndenge bonzambe na ye ayo kopermettre kaka coïncidence moko ekutana, nakutana na moto yanga oyo lelo apamboli nga, nakoma film na nga kitoko na chaîne ya RDC Comédien Congolais TV. Wana eza chaîne na biso, ya ngai, ya bino tout. Tobandi yango na zéro, eloko moko te, ti lelo oyo esali succès nango, bato bayebi RDC existaka, chaîne makasi oyo etiaka bahistoire bien. Ezalaki facile te, ezalaki facile te, mais nakomisaka Nzambe mpo na kati ya difficulté ya vie, ata na réussir nanga 100% te, mais na 10% na réussir déjà, c'est bon. C'est bon. Et lelo oyo facilité to ouverture, bato mpe bando mpe so chance te, lelo mpe bamoya mpe bagrande tête ya mosala oyo ozodirige bango, bapesaka mpena confiance wana, batiki yo que tournage boye odirige bango facilement? Yeah, nasengi bango merci beaucoup, ya Gabi, papa Serge, papa Alain, baza ebele, basila bisalu, tout le monde, baida, donc baza tellement ebele, bankaka na nga, babijou la reine. Première film na ngai yango dirige ezalaki Bomengo Makila. Tozalaki na ya Gabi, baye Dadi Dikambala, mpe en son âme, bayebisi nga: "Eh Kevin, okokoka te oyo wasi na dirige, dirige na bino." Alali babinanga, lamuka, briefe nga bien. Donc naleli, nalembi na nga, babinanga te, ya Gabi oseka nga, nanga omesana, nazala mpe kaka lokola yo omesana, okomi kodirige. E lelo mpe nakomi kodirige comme il faut. Na début nango ezalaki na bayaya babwakeli yanga bafleur. Na mokili ezalaka na misusu basepela na mosala, moto mosusu basepela na bango te, mais il y avait beaucoup de yaya, beaucoup de maman, beaucoup de papa, de tonton, babwakeli yanga bafleur ke Kevin andongo bandi boye, ekeye liboso mpenza. Viki nga mpe naza mwa moko respect na mikolo, naza rancune te, impoli te, nazalaka toujours poli na bagrand na nga. Yango mpe oyo na maîtriser film, kokoma film de janvier à juillet, lelo nakomi na plus de 10 films déjà, c'est beaucoup. Est ce que lelo mpe ozomérite ata mwa trophée moko boye te, mwana moke mpe abeti mbunda, bakolo mpe babini? Parce que parmi tes films, eza mpe bafilm mpe ezomarqué 2020, hein? Aussi, donc pourquoi pas. Donc, non, je mérite vraiment un trophée. Non, mérité parce que naza jeune talent, naza mwana mokie, mais na baidée na ngai, bafilm na ngai ecarton. Baidée yango ozwa yango wapi? Yo moko to mama de la pe moto apesa bango, bokomaka mpe na ye? Baidée na ngai mingi ya ngai na bandoto. Eh, eyaka na bandoto bapesaka mingi naka na don mpenza ya kolota likambo. Soki naloteli mpe prophétie, napesi yo, soki onégligent mpe, un jour mpe ekomeli na vie. Donc naza na don mpenza. Nzambe afongolanga miso ya molimo, namonaka mingi. Na so nalali, Nzambe apesaka batitre na babutu. Mona na histoire moke moko, soki odéveloppe yango, introduire, oconclure. Naomérite trophée parce que nasala bafilm mingi. Ba Serge Kikokoto ebeti, ekanga mpe YouTube, ba Bomenga Makila, ba Barcelone Mami Wata. Na bandi nasali mosala makasi na teme moke oyo. Donc soki bakoreconnaître nga Sydney Kevi na mosala na nga na mwa trophée, na mwa cadeau, esalanga bien parce que naza mwana moko na travaille dur, nasepelisi bato ebele. Balosambo na te, bato bahistoire na ngai te, bamobali aza ye ngai. Donc batrophée eza public, moto esengela ngai trophée parce que ngai moko nayebi nde na bandela te. Donc public ndenge vote mosala Kevi nasaleli bango, aomérite trophée moko. Modèle na wana théâtre yaka nani? Moto apesa? Moto apesanga goût asala théâtre eza koko na ngai Waso na mama na nga Boyebuyi na mama na nga de la Paix. Bazalaki so ovai na bango, surtout surtout Waso. Eh, ewaso na mangala moko so avai na ndako ebo koko na ngai ye akovanda kaka bibanda ntango taka alango ya 5 heures, abandi koloba, kokatela bato mangala ti minuit, alali. So elobeli ndenge nazosepelisa makasi wana, nazoseka na ngai. Donc soki namona mpe ya Bui na scène aojoue kizengi, nala esalanga mpe na blanc idole na ye, idole na ngai elaka ya Bui maadela mpe ndenge akatanaka na scène bongo. Donc esalanga bien, bapesanga na sentiment osala théâtre, bapesanga na sentiment, goût wana mpena ya kocontinue mosala oyo mpo tokóma oyo toza lelo. Maintenant tokómi te, tokokomaka un jour. Kotala yango, obandaki yango bomwana, ebanda osemble difficile te, classe, théâtre, obanda osala ndenge? Bon, yanda korendre nga difficile te, mais baparent na nga banda olinga te, maadela mpe anda olinga te. Azalaki na cope yango. Maadela mpe anda olinga te, tonda obebane chaque jour, chaque jour. Donc bato ebele kutu bayebaka ke nazwa diplôme te, na otanga te. Donc bato ebele bayebaka kaka bongo, mais même si nga mo mpe nayebaka kaka bongo, mais bamokoko na biso Ewaso na Mandeleni na Maadela mpe bazali kaka tanga classe, tanga. Maadela mpe ya moko na ngai ntina répétition, abeti nga, akendisi nga classe. Ya mo na otya uniforme, nake classe na saki na mokongo, benzoko nake na nga répétition, tala bilamba na kati ya saki to tournage. Donc ezalanga difficile. Baparent na nga Maadela balingaka te mosala okoti esilaka te, tanga na classe. Mais na mayele na nga, nazangisa classe na théâtre. Nauti soki na classe, naatoka ntongo, nake 12 heures, nake répétition, nasenga edayaki, nayaka retard. Soki naatoka midi, nake répétition ntongo ntongo, nabongisi mosala ya répétition, natandi bakiti, nabongisi, nabandi répétition 9 heures ti 11 heures 30 na classe, nake classe kaka bongo. Donc nanda osala mosala na nga kitoko. Sine mpe lelo oyo nazwa diplôme d'état na nga na Athénée de la Gombe, ndama lauréat avec 78 % na 2017, yeah. Difficulté ya continuer université to bai na continuer na kaka théâtre to ezali nini? Na université na badifficulté. Université eza mbongo, nakoso te, nakobubuka lokota te ke non, nga moka te. Université eza mbongo, université eza bafamille yango. Toza lelo, toza ebele na bafamille, ozaka yo moko te, boza ebele. Batangisa oyo, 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 ndeko akufa tika de bana, ifo bazwa charge na bango na yo mpe lisusu. Donc nazwi nanga diplôme na nga, navai na nga, mais Nzambe soki asungi, apermettre un jour mbongo emonani, nazonga na nga université. Mais pour l'instant naza na diplôme na D6, navai na nga na ndako. Université eza lelo ki mbongo ya syllabus, minerval yango eza na cher e, donc nakoka te. Nabandaka, nasalaka une semaine, nakata nanga, navanda. Banda na faculté? Nabanda na IEC. Nazosala commercial. Diplôme na option nini? Nazwaka diplôme na commercial. Ok, na USC konosa faculté nini? Nakendaka kosala droit. Droit? Yeah. Droit commercial? Yeah, nanga na change nanga, nanga mayele makasi. Taka nakenda université nanga une semaine, nazonga na nga, natika badossier eza ko wana, fanaki récupérer yango mpona mbongo afuta classe ya université na mbongo nango na idaki otanga na ina ina minerval yango esalanga, eningisanga cerveau. Minerval moko cher. Donc nakenda IEC, IEC obe nakoki nanga te, ndenge nakatana nanga. Mais avec le temps, si Dieu le veut, un jour nala kondima ke nazonga classe, nazwa licence na ngai ti suka. Succès mpe yaka na makambo nango. Oza jeune, oza mpe beau gars abi, surtout bagarçon ya théâtre mingimingi bayaka mpe cope ya théâtre mpona basi ya poto. Yo, madame akomi nanu te? Non, biso osala mosala, biso osala mosala. Baretombe mpe ya mosala. Ouais, baretombe ezalaka nango. Il y a des gens, il y a des fans. Pourquoi kaka bokenda te? Ezela nanu, pourquoi pas bokendaka kende banzele babasi na poto? Mais il y a aussi des mamans na poto oyo asepela na azwi komi mwana na ye. Oui, bazali. Baza ebele epa na nga. Bapapa. Question na nga na kena wana. Nayebi ke ba mama pe na ba papa pe ba adoptaka biso. Yeah. Nga na mwana ya Jules Mwana Mputu na Huguette Kamazi. Jules Mwana Mputu papa na nga pe. Ah, Jules Mwana Mputu. Na ndenge leki ya famille. Yeah. Donc sikoyo nga naoyebela ndenge ke manzele nde tokoma oyokaki ah nzele moko boye et tout. Non, c'est pas le temps, c'est pas le temps. Nana temps kaka ya kosala mosala na travailler dire na convaincre na public na ngai. Na convaincre bango 36%. Donc etikali ba ya 74% eza ebele. Donc je dois d'abord travailler si c'est 64 eza ebele. Donc je dois d'abord travailler dur. Il y a de temps en temps un jour pe Kevin obala aboti bomoni mpe na poto mpe na oya mpe wana bomona nga donc ouais na nga nzambe na nga nga na mosala nzambe botama bamona plateau te pardon wana eyebi kaka motema na nga wana eyebi kaka motema na nga nalingaka mwasi oyo kaka abotaka boyeba ndenge obota te nga mwana moke boye mwa moke bondeli moke mwasi abotaka alingaka mwasi abotaka po oyeba ndenge obota po kobota pota bobala na bosangisa nzoto kaka eza obligatoire eboso bosangisi mpe kuna aboti oyo abebisanga pardon abebisa ndeni Ah, voilà, donc, comme ça, je suis avec cet artiste Sydney Kevin. Donc, on a un jeune talent, on a bima mingi mingi. Côté musique, tu as un Innoss'B, Gaz Mawete, mais côté théâtre, tu as un jeune talent, on a biso, tu classé ba Sydney, ba décor, tu as un jeune talent parce que ba yépe na temps, oh, ba Aïda, ba za vraiment belé. Alors, biso, tu as tellement étant la presse pour tout ça, la communication, tout TK, ba artiste na biso tosalela bango marketing promotion comme d'hab, raison pour laquelle tozala Kevin Sid Sydney, voilà donc aîné de la famille, moi la maman de la paix biologique. Je ne suis pas le nœud. La deuxième. Deuxième. Il m'a dit va bota na 15 ans. OK. Ala moi la mukolo za na 20 23 ans. Il a bota na 15 ans. Après yo après nga mbale après nga mibale 21 ans ya misato Whitney Mwanimi ana 16 ans ya ya suka Sibli Mwanimi ana 14 ans. Babi okoma scénario na bolumbu ya solo. Bolumbu. Otikali sans bilamba o. Point ni siko. Solo yango. Obetela ngo mutu moko boye. Saka na tourner so ya solo. Scénario bolumbu. Ofandi na chambre bon ba minuit une heure moko okomaka. Yango nazo pumba to nini. Scénario bolumbu ah te koluka kaka film po epesa te e nga koma scénario nanga 6 heures ti 12 heures na kati po nanga motu nanga ezala ezala fraîche ntango wana ntango olangi kolie te mokili ya na okimia okoma so 12 heures ebeti moi ebimaki mwa makelele cerveau esengaka lisusu etravaille dur te po scénario ezala molimo ya eza travail des esprits nakoma scénario nanga na bilamba bolumbu pourquoi nakoma yango na bilamba nanga avec saint esprit tagida yanga kote osala boye kote osala boye kote osala boye bolumbu ah mais awa bandaki sasa bafilme bando obanga te bafilme mosusu déjà bando okuta na milieu bachaîne oyo ebele déjà mpe bandaki kofrappe est ce que ozalaki mpena na mwa conviction to assurance oyebi ke nga nde naosala filme na nga boye ekobeta to ekopesa mpena le meilleur na nga na ndenge ya bafilme ya boye bon naka sikoyo complexe te nakuta ba top vision ezalaki bachaîne ya makasi ezalaki na minutes wana y avait de top vision baconnexion 24 bachaîne oyo baotya biloko ya makasi c'est-à-dire ke otie boye bino santi mais ngai na ye sika ba Bellevue TV bazalaki déjà surtout Bellevue TV chaîne makasi tala mano makasi je vous salue ma producteur mama Bellevue hein Kanda soki donc ezalaki biso ebele première film na ngai nasala ntango imagine kolo chaîne ndima te ebeta kolo chaîne ayebisanga Kevin eh ngai natya na film na chaîne na ngai te na obanga non oyebi kaka nga ayebisi nga Kevin ye mbote héros de l'ombre na nga kolo RDC comédien congolais TV ayebisi nga Kevin nanga nasala na film te na obanga nga surtout meka kaka ye ye yebisa nga ah espérons kaka espérons natie film lelo na 12 heures na 17 heures nazalaki na programme nanga retraite nakanga retraite na nga nakanga batelefone nanga na retraite mpo nasalelaka déconnexion na fois te nasalelaka saint esprit ye moko noma kaka jour nabimi retraite nabenga Kevin ah film ebeti tombe na 2 3 jours déjà yango limite kuna na 20 000 nga bi ah bon chaîne ya sika eza na 4 000 abonnés et etya na théâtre te loka liboso etya yango lekoma na 20 000 eh nakumisaka nzambe parce que ayoka baprière na nga ntango nazali na retraite to na se ezalaki kaka nzambe emona chaîne wana moni eloko na baye na pasi réussite nango esema moya loboko na yo ata banguna babeti ba flèche na gauche na droite ezongi na bango moko retour à l'expéditeur na sentais que chaîne ebeti après nakosala deuxième film na nga Barcelone mami wata pouf epeli susu chaîne moto epeli susu chaîne moto donc après so bebi la diablesse esali chaîne moto donc soki oza ya nzambe soki ntango na yo ekoki mokili emona yo. Donc vu que biso ya Sydney oyo eza temps na biso ekoki, parce que tobanda kala tobima te. Lelo oyo tozwi ntango bima, parce que eza temps na biso, eza saison na biso ekomi. Yango wana nasala mosala kaka comme il faut. Na parcours na yo artistique, orépéta plus plus na groupe na ya Mama de la Paix? Na parcours na ngai, nakenda bikendakenda te. Ti lelo nazalaka na groupe ya Irène Buyibui. Oh. Ouais, naza mwana Buyibui. Donc groupe ne yaka nini? La groupe La Conscience de Buyibui. Nazalaki bongo na groupe ya Buyibui, tozalaki dirigé na Nico Shege. Ye moto akotaka na nzonzing. Nico Shege, ye moto aye nanga na nzonzing mwa moko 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 moko. Nazalaki formé déjà na Mama de la Paix na groupe na ye na 2006, ntango ayoboma groupe na ye. Et puis ba 2011 naki pa ya Bui. Ti lelo nazalaka pa ya Bui. Ya Bui, c'est ma maman à moi. Pourquoi choix ya Bui? Parce que bazali bamaster na mama bino? Non, choix ya Bui parce que naka fan na ye. Naka fan na ye, nasepelaka mosala nde asalaka, parce qu'il y a beaucoup de groupes silo babengaka nake travail, mais nakendaka te. Mais naza pa ya Bui parce que aza mama, un aza na mama nanga. Zemi nange ebotami, nakoli, amemi nga, alongoli nga saleté na nzoto, asokoli nga, alatisi nga, apakoli nga poudre, tina komi tata mokolo boye. Sikoyo mama na ngai na groupe akwa bonaki oluka esika mosusu. Yango navanda ti lobi mama na ngai. Donc tozo évoluka na kati ya groupe La Conscience de Boyeboye. Lelo baza fier na yo, Mama de la Paix, y compris mama? Baza très fier. Talaka Mama de la Paix, mala théâtre liboso na nga. Nga ngango nabotama te, mais asilaki na ye te, mais apemaka na ye, parce que ebele Mama de la Paix asilaka, asilaka te. Ezalaka mosala na biso ya likambo appel. So babengi yo te, okende nini, fo babenga yo. Donc tofinanaka na mosala na biso oyo tolingaka na biso te. Tokoyeba ke, exemple, Kevin ajouaka bien, ah, nababenga na ngai te. So nabengi, na ofula ye, nababenga ye te, naofina ye. Ngai mpe naofandaka na ndako, mais baninga baotoni bazo avance, ngai nao avance te. Mais ngai Kevin afina motu te. Ngai film na ngai natiaka bafilm so bayebana te, mais grâce à film na ngai epesa bango moto mpe bayebani mpe lelo. Donc ya, c'est ça. Madi la Paix moto azala, moto abengi na nzonzing te, avant na ndako na ye, baprière na ye kaka. Ale, Nzambe osala nga moko mwana na ye, nazwi makambo nde na tietie Madi la Paix na film nde mpe azongi lo. Madi la Paix, mokili bayebi ye amutu akala na théâtre. Bango bana théâtre, c'est mwana babijou la reine, babijou la reine, na balisboy original, na bamundweri, basobe bango to alaka ensemble. Ndenge Wenge ezalaka, bawera ensemble, bato ndenge bango bazalaka, bamundweri, baesobe, ba José de Londres, bango tout na Lisboy nde bapanzana panzana na bango. Donc lelo mpe azongi na mosala grâce ya bafruit na ye, motu bafruit ya batrai na ye moto esali ye azonga lelo Mama de la Paix na succès na ye. Esalo fierté? Makasi. Ozongisi mama sur Makasi. Naokaka esenga moko so naotala Kevin babenga na chaîne mona kojouer lelo lobi na kepa boyenga bi. Oh, mama na ngai, Nzambe akufaki ya kotala, bakundelaki nga mama, bakundeli nga mosala mama na ngai ya kotala. Ah, Nzambe, akomisaka Nzambe, parce que aza mpe artiste moko na scène. Soki atelemi, osandi ke Mama de la Paix aza wana na scène, aovibre. Osandi ke mama mapasa Kinshasa ye wana number one. Donc je t'aime beaucoup, maman chérie. Apparemment style na mpo lamusi lamusi mwa bato akala mwa mingi. Ouais, nalamusi mama Loso, ba Mama de la Paix, baza ebele. Bastar mosusu mpe na formé, ba Karine Poutou na lamusi, ba Henriette, bamala na bimisa. Non, na bimisa bastar ebele. Maintenant basolo bati ti décembre, bama esotala ebele. Ozwa bango, bango babengaka yo mpe tia biso na film. Ye nga so moto aleleli nga: "Kevin, tianga kuna, jouaka bien solo." Ah non, natali mosala na yo, natya na sentiment te. Natali casting na ngai nde esengi moto na bi. Ah te, sere na ngai oyo na pesa na ngai chance a jouer rôle, mais chance nga nasala epa bato na bachaîne mosusu basala yango te, mpo bayebi te soki rôle bapesa yo, est ce que esimba, est ce que film ebeta. Mpo soki ojouer mabe, film elali. Mais ngai napesaka chance, jouer, succès na yo eya na rôle na mosala na yo moko. Ngai nazwi chance na ngai, napesi yo. Donc nazalaka sûr na bato na ngai. Soki esengaka moto ajoue, ofongoli ye motema mpo azwa succès mbala moko. Soki odirige na badoute, napesaka te, napesa te. Ngai apesaka moto chance, nafongoli motema. Voilà. Ozala déjà choqué na monde oyo? Na monde oyo? Mwa dénigré bato, soit sur scène na ye adiminue, to moto moko balobela mabe, ablessa oyo, elo moko boye esala mpenza mpasi moko boye na carrière artistique, na théâtre, depuis obandi nati okokita 14 ans oyo? Na carrière na ngai, eloko eshokanga vraiment mpasi, moto ashoke nga na moto ashokanga te, na moto ashokanga te. To comédien moko, to comédienne moko afingi eloko moko boye? Non, moto afinganga te. Omoni, na vie toza ndeko na nga, respect eza réciproque. Soki orespecte leki, leki arespecte yo. Soki orespecte yaya, yaya respecte yo. Je respecte tout le monde. Baya na ngai nde nakotala mosala, napesa bango mille respect. Yango wana bazwaka temps choke nga te. Imagine abenga baye Gabi presque na tournage bayaka, baye bakata bayaka. Sake na bien na bango. De batikala choke nga te bayamba nga bon. Na bataka na balandi ndenge singo na Barcelone ba 2014 RACD bayamba nga bien. Tinde pe loto na bango bien. Donc ba choka nga te. Eloko ka choka nga na motema na nga na mosala théâtre kaka ke koko na ngai Waso Catherine akufa alia mbongo ya mosala oyo te. Parce que naza lokola nzete misisa eloni misisa ya eloni nzete na ye mpe ebota fruit nango na ba fruit yango eboti mais ye moko aza envie alia mbongo te. Apart wana moto eshoka nga ti lelo so na raison yango etangisa nga ma ya miso. Apart wana bandeko na nga mosala nalinga bango mingi batikala bashoke nga te. Ba rôle mingi mingi oyo ojouaka, ba rôle nini oyo osesantaka trop à l'aise ozo jouer? Ba rôle nga na jouer mingi na show na à l'aise na ndoki to naza mwana moko impoli to mwana vie ya pasi ya kolela na trois oyo so tienga mpenza so tienga nesi petit chéri ya mama moko na kota na ngo santi na Kevin okota ya des commentaires Kevin o forcé et mon ke e rôle eza to forcé na kota mais mpo naza artiste nazalaka na rôle fixe te oyo moto atelema nango na kota mais rôle mpe nga joue ndoki lokola film na joue na top vision bandoki ya quartier ebetaka nga so joue ndoki na jouaka mpenza naki impolitesse nyonso soki na kota na rôle ya kolela ah bareseau olela makasi nalelaka bena miso evimbi mai miso esopana na ebele donc okolelisa bato batala sikoyo te sikoyo nalela te nana esengo afeti na ngai nana esengo aza na kati ya mwana ngai eza mwa esengo ya mwa olela te ata abenga film atyaka kala olela olela te po eza mwa na ngai esengo te ngai na mwana ngai nalela te ata kala film ya olela olela te tyaka kala esengo ye po eza mwana ngai fo nasepela toujours so naleli nakangi vi na ngai nakolela te ya mwana ngai esengo. Merci beaucoup Kevin Sidney, toi qui n'as pas Malem, Malem n'a chuté. Je pense également à celui qu'on appelle Alain Kambaji, Kambaji tout Alain Kambaji depuis quelque part. Jonathan Ngana, obésité financière. Willy Claude Jama prêtre, à Londres. Grand merci à Malik Arafat. Gros bisous à celle qu'on appelle Monica Makambofi de disque. Et bébé Seigneur, le maman Kenaya et puis Primaya, le Bruno Aruna E19, je pense à toi. Et grand merci à Thomas Mboya de London et puis partout Lengo, hein, le charismatique, l'unique, le seul. Je vous aime tant, continuez de faire confiance. Abonnez-vous massivement sur Exemple la télévision. Il arrive à peine à un moment où vous dirigez, acteur, mon papa, si vous moutou, basi. Moi, est-ce que le bel père, mon père, au banc, rapport à Yaya? Tinga lobaka. Nalobaka ndenge respect, ndenge omanke mote. Nalobaka. Ya mosala na mosala mokolo azalaka te mwana azalaka te toza bacollègue après mosala nde tozongi ke oyo yaya oleki ya des fois mosusu ozoexplike awa ozala osala nde mosusu mokani batinga donc yango moko omona artiste mosusu faya tournage 12 aya 15 heures ah ya 15 heures balinga 8 heures bandi tournage 8 heures 9 heures tobandi mais yo 15 heures donc achoke yo nane makasi apesi okanda lisusu mais vu ke aka yo reproche kaka tocontinue nzela. Parmi ba film osali yo moko film nini omona ke eza pena meilleur? Eh donc nga film nyonso nasali namonaka ya mabe eza te, nyonso ezalaka meilleur. Donc nyonso ata bafani nanga bayebi nyonso ezalaka meilleur. Barcelone Mami Wata meilleur, Wemanga Makila meilleur, Baby la Diablesse meilleur, Bokilo Ndoki meilleur, mobali aza ya ngai meilleur, oyo eleka mikolo mi mwasi ya mboka meilleur, Makila lipasa na ngai meilleur, donc nyonso nanga ezalaka meilleur. Nasala eloko mabe te. Serge Kokoto meilleur. Donc te je suis à féliciter. Oh, ça peut félicitations pas ba ba kulutu na. Maman na ngai Bellevue Kandi so amoni ngai yamba ngai lelaka. Ayamba ngai bela bisous disent mon fils non non osa fierté musana biso en tout cas. Kende kaka boye, kende kaka boye. Tout le monde ba yaya papa Omari, papa Alain, papa Serge nanga tout le monde ba Gabi, ba maman Nicole Bakata, ba féliciter ba Aïda, ba féliciter toujours que mosala kitoko continue kaka boye ok liboso. Voilà, peut-être monsieur Soya 14 ans et c'est passé une 14e anniversaire on a eu Sidney Kevin donc 14 ans d'anniversaire il y a carrière et puis 21 ans d'âge. Ok. Eza hasard te hein. Moi na beauté anniversaire d'avance. Merci beaucoup mon jeune frère, le producteur le plus mignon d'Afrique. Ah, merci, je suis flatté. Merci beaucoup donc eza hasard te famille oboti mwana komi na 14 ans il faut komisa Nzambe. Kevin na bino akokisi siko 14 ans na kati ya mosala eza na ebele to bana na bango bakufa ebele to bana bango mosala oyo bazwi ata chance ya koyebana lelo te mais ngai ye bino mwana ya bino eleki nayebisa mpenza surtout bamama na ngai bapapa na ngai bayaya baleki bandeko bosepelisa ngai esala ngai bien surtout mpona ba homme vieillard wana eza mpenza Et puis choix ya ba homme vieillard po nini po po koma âge na bango. Ouais. En tout cas oza prophète mpo na koma omoni me bamama wana bango nde baboti biso soki balie eloko na biso bameli bapambolaka biso su makasi na mosala skinda koko na nge wasafa kufa azalaki soki okabela eloko azwi soi kende liboso koko na nga kende liboso koma agenda koko na nga aja apambola nga nalingi mpe bafani na nga bamama na nga bana poto bakoko na bapambola bango bapambola bango nimoni mbongo wana bango nde bapesa mpo nga mpena kevin ana eloko te nana eloko te ya ya des gens eh bino basaka bosengaka sengaka kaka bosalaka lelo na bino bana mbongo te bosengaka sengaka oh sikoyo soki tozangi toyiba tosenga baoyo balingaka biso baoyo bayebi ke Kevin na mwana biso Kevin na ndeko na biso tokosoutenir ye na te 1 euro 10 euro oyo 20 oyo 100 200 euro oyo esala bien na bakoko wana ntango bokosunga ngai bandeko bosoutenir ngai na mwa quelque chose nasomba biloko nasangisa nasomba basaki ya loso basaki ya sukali bomona na baimage eleka na batelevizio bomona wana exemple tv na bachaîne ebele ebele bomona tosombi biloko ya kolia tokiba ba homme veilleur wana tolamba mpe balambi mpe basoso tolie tomeli tofete na bango tokabi bango mpe bilamba babiloko ya kolia mwa enveloppe na kati mwa moke moke na kati topesi bango ntango nkoko wana aolia aosepela azwi elamba oyo na mbongo ya fan otindi alati ntango aopesa merci ah merci wana eganga na vie na yo merci wana na biso ndeko na ngai mpa nzambe azalaka ezalaka te merci wana ezongiselo ya mingi na nkombo na yesu masiya ya moke oyo moni obimisi ntango otindela kevin oyebisi nzambe naza nango ya mingi te mais kevin mwana oyo azwi initiative ya malamu ya kosunga bamama mikolo bata mikolo balia bamela mbongo na ngai mpasi oyo ya mosala ya kayo ya ntongo ntongo natindela yango kevin nzambe emona ngai mama na ntango aolia ntango asambela nzambe apambola ntango aolia aolata oseka oke esengo lipamboli wana nzambe akokanisa tofongola mitema oyo aza nango asoutenir nga basoutenir nga te basoutenir bamama wana parce que nga na pokwa nango wana ya le 15 bastar kaka nde tozala wana tokuta biso kuna tozala tout le monde bamimi kabongo banaomi barcelone bacoquette bamaya de la paix baya buyi tout le monde tozala totiki biloko wana tozonga wana tovandi na baninga na ngai baya na ngai bandeko na ngai mwa sucré mwa soso mwa nini tolia me bamerci ezanga te tokosenga bamerci parce que bosepelisi Kevin na bino na 21 ans d'âge na ye plus 14 ans de carrière artistique ebele baloba Kevin 14 ans yango tomona sikoyo joua mwana moke te tomoni kaka bu na bandi théâtre na ngai na âge ya 7 ans wana na ata culotte coupée troisième primaire na âge ya 7 ans c'est deuxième primaire si je me trompe pas troisième deuxième primaire na bandi théâtre na ngai mwana moke ti lelo nazwi diplôme na ngai na théâtre natangi tous les classes na ngai na théâtre donc bosepelisa nga esala ngai bien nakosala bapolo kala mbongo wana nasala bapolo nakabolela baartiste baolata tolobe mituka ezwi biso eke totie bamama mikolo wana totiki biloko tolie tofele ezongisi biso susu donc soutien na bino mpenza na ensemble na nzambe na nga kaka nakenda 3 jours na ngoma mangengenge wana 3 jours wana nzambe akokanisa bino amona bino oyo tout akosoutenir initiative oyo eleka bien opesa esengo na motema na nga na motema bastar ebele bakozala wana batalaka kevin aza bafan ah mama papa balingaki mingi mpenza po bafete mpenza comme il faut nzambe akopambola bino numéro na ngai ya whatsapp ezali plus 243 90 180 16 18 plus 243 9 0 1 8 0 1 6 1 8 donc plus 243 90 180 16 18 soki okomeli ngai na whatsapp na ngai ozwa ngai ata na instagram na ngai bobeti sydney kevin eh, sydney kevin instagram osaboni na page instagram na ngai okomeli ngai ozwa ngai en tout cas bosoutenir ngai naozanga maloba naosanga soutien na bino esala bien bamama na basepela anniversaire nga peleka bien grâce na bino je vous aime beaucoup merci beaucoup merci beaucoup Kevin Sidney so babi o dédié 14 ans de carrière wana o dédié en panal nako dédié 14 ans de carrière na ngai mpa nzambe alola mm. oyo apesi yanga mayele kosala mosala oyo mm. oyo apesi yanga makasi ya kozala kati na mikolo mm. mpo na kozala Kevin lelo mm. ya mibale na dédié mpa bamama na ngai de la paix ya dogo na Irène Bouibouyi bango nde balakisi nga nzela mosala bafongoleli nga nzela na dédié bango diplôme ya 14 ans na ngai epa na bango bafano balingaka yo bazela so basurprise nini ya bafilme oyo omemela bango ya sika na kati bafani na nga naza en plein tournage ya film ya kozanga koyeba natieli bino 4 jumeaux lisusu dido abel viali na vial donc 4 deux filles wana oyo balelongi moko na deux garçons wana eza sikoyo plein de surprise na kati bozela à part wana bozela ndela mpe l'américaine ezoya Boyiba ngai titre te pardon. De la pile américaine ezoya. Kevin mwana ndoki ezoya. Ba film eza tala. Ebele salela nga bikamwa pe ezoya bientôt donc ba fan na nga quand nasala ka misala na nga boyebi na kita te. Na chaîne ezongi sika bo partageaka ba video na biso quoi, bo partageaka bo tindaka ba lien bato bakota kota tozongisa moto na biso ozali nango wana na 5 jours déjà 70 kilos donc botindatinda tobetabeta tozonga nayebi ke biso ya nzambe tozonga obligatoire donc toyei kosika mais une semaine déjà ba 40 000 vues c'est bon donc tozonga na biso nda comme il faut donc bafani na nga bozela toujours fete na nga ezala basurprise ebele baspectacle ekozala bastar bakosekisa bino bokotala bavideo après kokende kodepose na moi eza na ntongo le soir nango sikoyo c'est petite cérémonie moko ya manifestation moko esalema wana vu que entre nous les stars na oyo bafani bakanisela biso quoi tomeli mwa sucré tolie Voilà ce qu'on a fêté ce 21 ans d'âge. Ouais, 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 voilà ce Na 14 ans, na 14 ans pourquoi voilà. Donc ba star nyonso bakozala. Donc ezala sikoyo feti moko ya bien. Opoleka bien ezaka na lisungi bandeko na nga bakotala nga. Bofinga nga te pardon na yo senga bino ndenge bien mpona boa fan na nga nalingaka bino olingaka mosala nga donc oyo aza nango akinga motema te ya soutenir nga esala nga tokos na ndenge moko osala te. Merci beaucoup Kevin Sidney, c'est fini pour aujourd'hui. Tout comme la presque na suka. Quel est peut-être le mot de la fin na quand il y a émission à lelo pour ça va internet et puis ba fanatique na yo na ba quelques dédicaces na yo rapidement pour que tout se Ouais, mot de la fin na abonnez-vous massivement Exemple TV, ba chaîne moko exemplaire. Ezolakisa exemple vraiment malamu. Donc bo s'abonner massivement. Un grand merci à mon babi Jules mwana Mputu. Eh Jules papa na ngai. Kanisa mwana motema mama Iget Tamazi. Te pa no tenga papa Jules nga mona sonné na WhatsApp tongo midi pokwa. Te otinde pa na nga. Te pa na yo te ya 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 barezi eza fête na ngai. Oli to to kabonaka mabe na yaka suka ah nzambe. Papa Jules nga moko tindela ngai. Voilà. Tindela ngai esala ngai bien ate pa ne pe ekoma na kaka. Donc papa na ngai merci beaucoup bambote besali. Mon amoureuse de maman Adeline Keteko depuis Londres. Talaka maman Adeline ayebisanga Kevin aza na 20 casier masanga na osombela ba invité na fête. Ah maman Adeline na nga Keteko de moi merci beaucoup. Motema dadi Mirna ba beauté ya na nga Mirna ba beauté motema ya Christian Kadima de Bundes. Abi na nga Kevin naza na cadeau surprise. Donc na invité soko zo para kolamba ya kolia ba invité Mirna ba beauté moi ça pembe. Ouais, hein, hein, hein. Mi Claire Ngunga, 500 gigas, na mana Belgique, maman nanga soutenir nga. Marie-Jeanne Nkonki na Paris Saint-Denis, excellent Nkonki. Na boza tellement belé, papa nanga Francisco Lukabu, Mudiaki Lukabu Mondoi, soutenir moi na yo. Tantine nanga Karine Petelo na Canada, depuis Canada, tantine Sydney Kevin la star. Hein. Bo soutenir moi, boza belé. Samela tanga lelo atonga ti lobi, mami misaka na Paris, eh mama mi yo bongo na Kevin Sydney. Vodi Kabwiko, Jancy Sacré Paka na Paris, malgré tout sola lisu te Jancy Sacré Paka, soutenir moi na leki na yo Kevin Sydney et sala ngai tokos donc boze belé na ba fan na nga Sendulu bilele eh ve na nga lati sanga na feti oyo Sendulu bilele na kati ya Turquie donc on simbi kolata ya star mikolo Sendulu bilele eh moninga ça fait manabi maman lopango na kati ya Turquie donc bo simba kolata na nga penda ke ba mona ke ke na changer 10 fois alati na feti na ye grâce ya Sendulu bilele na ça fait manabi oyo esala ngai bien mbote ebele na bino tout nalingi bino mingi ba ona tangi na ba tangi te bosilika te boza ebele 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 mwana tanga kutu eza te donc je vous aime beaucoup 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 ya mingi. Merci beaucoup Kevin Sydney, ça n'est fini pour aujourd'hui cher ami internaute, c'était là l'artiste Kevin Sydney comme invité du jour à la présentation de cette émission, c'était Barezi Baza. Messieurs les journalistes, tout est bien qui finit bien, continuez de me faire confiance, abonnez-vous massivement sur Exemple Télévision, notre numéro est affiché au bas de vos écrans pour les remarques et les suggestions. Soutenez cet artiste pour son 14 ans artistique puis 21 ans d'âge, donc c'est pas donné à tout le monde de soutenir un jeune artiste, tout le monde qui innonce bi aza jeune, jeune leader, il est jeune leader, donc bah, bah, après, après. Dans la musique, bah, au matin, dans le théâtre, bah, au matin, parce que nous, nous soutenons la culture en général. Grand merci à Deo d'avoir réalisé cette émission. Grand merci à tous nos 21 000, 22 000 abonnés. Merci, merci infiniment. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous assiste. Bon, continuez à s'abonner. Si année, si la tour m'a 100 000 abonnés, et ça va très bien. Alors, d'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Exemple Télévision. Bye bye. Bye bye. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK, oyo eza produit ya nzoto elongaka ba tache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko kolongola ba tache ya makolo mpe ba genou et ba coude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé okotindela biso message na WhatsApp. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino. Partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de télévision, Barezi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais, Barezi Baza, Exemple de télévision, tout ça, les fondations Barezi Baza. Fondation Barezi Baza, eza wana pona ko aider, pona kosunga bato nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo kotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin, banda kocontribuer ata 100 francs, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka, to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango, alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple Télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba, qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango, abi Barezi, pourquoi pas 100 francs nga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda osala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baâge nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba, oyo alobi ke Barezi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Exemple TV eboti Zéro Bêtise TV. Fidèle amis internautes, ba maman, ba papa, ba tantine, ba yaya, Barezi Baza, monsieur le journaliste na bino na ye lisusu. Quand ndenge bopesa biso confiance na Exemple Télévision, bopesa biso lisusu confiance na Zéro Bêtise TV. Est-ce que boyokanga bien? Zéro Bêtise TV. Zéro ya chiffre zéro te, mais zéro ya lettre. Obeti Z E R O espace Bêtise TV. Omona ba news, ba actualité ya solo, ya sûr, oyo ezanga bêtise, parce que biso kuna bêtise eza te. Bokuta théâtre, musique, cinéma nyonso, baémission ya bien, ya politique, ya chronique musicale, ya chronique sportive. Alors bosabonner massivement. Yo moto boya bêtise, yo moto boya antivaleur, yo moto boyaka mbindo, yo moto boyaka batitre ya lokuta, yo moto boya bêtise, alors place ya malonga oyo osabonner eza un Exemple Télévision. Zéro Bêtise de Télévision eza wana mpona bino, papa, mama, yaya, ndeko, tata, mwasi. Yo moto okotala ngai, olingaka Barezi Baza, opesa ye confiance na Exemple ya Télévision, alors toyeli bino Zéro Bêtise TV. Oboya bêtise, oboya antivaleur, oboya eloko ya mabe na matoi, tofongoleli yo porte. Zéro Bêtise TV, Zéro Bêtise Télévision. Okoti YouTube, obeti Zéro Bêtise TV. Zéro ya chiffre te, zéro ya lettre. Surprise ya kafu, ya kafu, ya kafu. Barezi Baza, tomoni confiance oyo bopesi biso na Exemple Télévision, yango toyeli bino Zéro Bêtise Télévision. Tomona wana Zéro Bêtise Télévision. Alors tosali yango mpona bino kaka. Le bien ya kosala eza place oyo bakomaka s'abonner. So okoti na YouTube, obeti Zéro Bêtise TV, omona ebima wana, place wana bakomi na rouge s'abonner. Oclique kaka wana, omona notification moko eza mopanzi, mwa cloche moko boye wana, pa ofini onotifie, ekosala bien. Zéro Bêtise TV, bamama e bamama e, Zéro Bêtise Télévision, mwana na bino, bamama mpendaka naka mwana na bino. Alors bamama, bopanza message oyo, bobenga, bobenga, bobenga batantine, bayaya, bandeko, bavoisin. Bosopana ebele na Zero Betise TV. Zero Betise Télévision. Pour s'abonner massivement na Zero Betise Télévision, veut dire que abonnez-vous massivement na Zero Betise TV. Ba mama eh, ah ba mama mwana na bino yeyo Barezi Baza. Confiance oyo bopesa nga na exemple ya télévision, bopesa ngo mpe na Zero Betise TV. Bozwa théâtre ya kafu oyo ezanga betise. Théâtre papa mama bana bokotala ngo en famille. Émission papa mama bana bokotala ngo en famille. Zero Betise TV, ZB Télévision, Zero Betise TV. Ah, chaîne ya malamu ezanga betise. Buzoba kuna eza te. So buzoba ezali nayebi te quoi. Euta wapi mpo nga moko Barezi baza monsieur le journaliste. Ya moto ayebi déontologie ya mosala oyo. Moto afanda na banc ya classe. To na bongo mpe kaboche mpe bongo eza. Zero Betise TV toyeli bino. Abonnez-vous massivement, massivement, abusivement même. Bo abuser to ya abonnement na Zero Betise Télévision. Yo muto ozaka na exemple ya télévision. Yaka noka mbangu na Zero Betise TV pour rater te. Hey, Zero Betise TV. Exemple TV boti Zero Betise Télévision. Alors bo s'abonner, bo s'abonner massivement, bo pesa nga confiance quand nde bo pesa nga na sala bino musala ya kitoko. Kuna bozwa théâtre, musique, ba gag, bozwa ba film ya solo oyo ezanga bêtise, ba émission ezanga bêtise, ba télé réalité kitoko et puis na bombelo moko na obimisa na 2020 rubrique na nga. Ba mama eh rubrique na nga. Ba mama eh, ba mama eh oyo mpenza bolinga nga quoi. Oyo bolinga nga nga quoi nga. Na ndenge nga quoi Barezi Baza. Exemple TV eboti Zero Betise Télévision. Alors, s'abonner kaka. Okoti na YouTube obeti Zero Betise TV, omona place bakoma en rouge s'abonner, ocliquer na wana omona cloche eza lokola ngonga, ofini wana notification nyonso, ba émission nyonso ebanda okota ba gag oyo ba théâtre tout oyo ebanda okota kuna pour que bozala branché. Nga nake na ngai nakimi mbangu nake kosabonner te nazongi. Nakimi te nazongi. Obosani nkombo Zero Betise TV. Nake mbangu sikoyo kosabonner. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabonner, bosabonner na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyebi exemplaire ya nzoto na yo yaya s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye Barezi baza na biso na lelo oh, Barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.